Bande Konanga, c'est la honte pour le gouvernement de Chilombo. Un gouvernement de chiens. Bandeko, Zelana Matsango Susuboy Nabanzi, pour mon ango bien. Voilà. Malheureusement, voilà. Bandeko, mbote na bino muto mesana kolandanga nzambe vraiment pambola bino. O wana utko lakisa bino ezali enterrement ya le pharmacien Étienne Flaubert Bantango, promoteur de produits Manalaria, Manadiaré et Manacovid. Mes chers frères et sœurs, il s'est fait enterrer. Il n'a reçu aucune assistance de la part du gouvernement de Chilombo. Bandeko, dernièrement que le pharmacien Étienne Flaubert Batango, il paraîtrait, il était empoisonné. Et pourquoi empoisonné qui est? Parce que hier, abimisaki kisi ya COVID-19. Avant kisi ya COVID-19, abimisaba kisi ebele, ya malaria, ya diarrhée, tout ça, ya abimisaba kisi wana. Donc, aza mutu moko mayele na RDC. Aza mukongo luozi, mongolwala, mutu ya kote ya Yanga Pompe. Yanga Pompe za kote ya Nzengita, na Tula Kutu, et na village nanga. Village à père nangai, Yunga. Donc, mboka wana ezaleti Tula Kutu, Nzengita, Yunga, voilà, ezala mboka moko onga na mona, na vie, tant on a otala mboka ya père na Yunga. Alors, yaza muta Yanga Pompe, donc muta 10 secteurs. Muta mayele ya kosakana te. Mais malheureusement, gouvernement Mboka Oyabino, à 2 reprises, le pays est dirigé par des chauffeurs. L'autre des taxis, l'un des taxis et l'autre de pizza. Donc, mayele luko les athées. Moye ba pesa muta mayele valeur les athées. Alors, nani muta Étienne Flaubert Batango, promoteur de produits Manalaria, tout ça COVID-19, s'est fait enterrer. Il n'a reçu aucune assistance de la part du gouvernement des chiens. Ah oui, un gouvernement des chiens. Donc, gouvernement Bayebi, que yem ta misa kisi ya COVID-19, donc biso to kwa uzala na tina ya kisi ya mundele te. Po kisi wana ebana obikisa deja na batu na RDC. Kabila yebi yango, Chilombo yebi yango, bango nyonso ba yebi yango. Alors, ba moni ke soki ba tikiye en vie. Kisi wana e continuer. To kozala na besoin kisi ya mundele te. Et bati lombo pe mo bazwa mbongo e kozala te. Alors po bango ba continuer kozwa mbongo. Et ceux qui est pas zala ki tina vaccin wa bazolo ba wana e ngaoza na ngopete. Ba bi bo sikoto sa ndenge nini. La meilleure solution était de l'éliminer. Na ben formation na zwaki. Alors il fallait qu'on empoisonner mbango ti akei autotika biso.
alors na vidéo mon asalaka na zoe basu numéro nango te na yebisaki bino na lakisa pe photo na ye mais natali vidéo moko boye photo na zawa na tano ningo zwango pona like sango lisusu balobi eza déjà supprimé eza supprimé na banani na bato ya gouvernement wana o balingi te bato bayi ba vérité bato batala ndeko eza mawa mais bino baluba bobongamaka bokotika luozi bokotika bayanga mpompo na nyonso bokokima na mbango akosakana te bino baluba bozolekisa oyo abimisi kisi ya ndenge wana amerite bahonneur moko akosakana nango te amerite basuka na bonheur mais tala il a reçu aucune assistance de la part du gouvernement de Chilombo. Ah, mais ça m'a mingi bandi kona ngai hein. Eza m'a mingi. Soki ezalaki moluba mutakufaki nda bénéficier assistance ya gouvernement. Ya gouvernement wana. Mais le kola ye ami pesa ki na Bachilombo, ami pesa ki na gouvernement, amonika ko travailler na bango. Mais bango lokola ba moni muta mayele ba bengi suspect akoya ko bebisa ba cop na bango. C'est pour cela tangu biso ba Congo tolobaka fédéralisme parce que to yebi mayele mundela yebi ke mayele e bomba mande kuna bande ko za mawa eza mawa pona intellectuel munene bo azo bimisa bino ba kisi po ba to vivre akufi ata mokonzi moko azate même atu matabwana na vice président na vice gouverneur soki lwemba vice gouverneur wana pour za fatigué na ko sala pe émission mikolo po asomi ndako moko boye po na barwandais na ba Congo j'ai tout alo bandeko vraiment eza mawa assistance moko Mbuta Etienne Flobert a bénéficié ezate hein tala bato bazala kuna bande kona ngai kaka oyaye famille oyaye mais soki ezalaki moluba na niveau oyaye elinga za scandale tous les baluba tunga mona bango wana hein tous les baluba o bazanga mayele tunga mona bango wana mais le eza mu Congo intellectuel mu Congo beaucoup mi contre mais to vivre na bino ndenge ni vraiment to vivre na bino ndenge nini parce que bolingi bato mayele te bolingi bazoba depuis 65 tout à 66 le pays est dirigé par des malades. Le pays est dirigé par des malades. Et banda 66 tilelo mu Congo azara jamais premier ministre, mu Congo azara jamais président de la République, botra pa imboke kei. C'est clair hein, et ça que tu t'es expliqué binongo. Mu Congo premier ministre était mu Congo président de la République talamboka pa kei et ce n'est pas fini. Ça continue. C'est pas fini, ça continue. Oyo bozana yewana, oyo bozana yesiko sokwa longwe. Mususu akoya kozwa azaka ndenge na ye, ali pezo kitaka. Mais or biso soto zwaka indépendance ya Congo central, bolinga ko senga asile kuna. Parce que tunga la puissance. Ba compagnie ya omela masanga wana ngazo para biso te. Eza mawa bandeko. Tango na yoki yango tango na moni ndenga za intérêt. Attaque congolais, pas attaque Congo, mais attaque congolais, parce qu'il n'y a pas ce makasi. Comment moutama yele boye, o yazo bimsa ba kisi na mboka na bino, ba kisi na ye et sauva baluba na bikolo mosusu, et pour ça qu'on enterré dans ba condition vraiment ya boye. Quelle méchanceté, quelle honte les baluba. Mais ça c'est pas un gouvernement. Donc bino baluba bolingi ba nyonso ba na bazoba. Bolingi ba toma yele. Ah mais c'est regrettable quand même hein. Mutu ya boye o samwe panzana kiti ba mindele ba bangi tango ba yoki kuna RDC bazui kisi. Na uti kolanda information na France awa na 20h. Webi ga balobi vaccin o na bosa ni kombo
suspendre yango. Balobi boye. Même la République démocratique du Congo arrêté ni naye pour na campagne naye pour na vaccin. Cité kaka pays moko africain la RDC parce que bazana ba intérêt kuna. Pays zebele cité ka babi RDC a suspendre campagne naye pour na COVID-19 pour na ba vaccin wana. Balobi on a 20 heures. Oyo mutalanda ki information même na BFM TV na 15 soko tchekuna okoyoka bazolo bilango bazolo ape ko ba RDC parce que baibike na RDC pa mo solo yali na RDC pa ibatu bazoki mbongo pona vaccin on salama na moni bandeko nanga musuka tsaka ba commentaire bolimbisa bolobi kenga na kumisi nani Kofi Olomide. Kofi Olomide, c'est un sataniste. Un sataniste, d'accord, comme ça a été. Mais bon, tu as repéré ses valeurs. Tant que vous avez fait, tant que vous avez fait, bon, 1 million. Ah, non, on peut ça. Kofi, on a besoin de vedette kala. Les lots sous-soutés. Les lots internet, ça partout. Et ça, la Kofi a l'équipe, va payer 1 milliard, va payer combien? N'a pas aucun pour se faire vacciner par la tête. Bien, on doit considérer Kofi Olomide, on doit considérer été. N'est-ce pas ba fantir na yo na ba quartier bani tout ça mais ça nous regarde pas parce que na RDC ba nyos ba na nyos ba yebi ba zo ba vacciner bango tu ba yebi ba zo ba vacciner mais bino pourquoi on doit passer importance oh ba aza fou atika li boma ba pesi ba million nena ko pesa yon azra va Kofi ba ki ba vedette kala lelo ba za so ba va vedette ba so tu pamba. Donc, comment batande on a te ba ya ba Kofi Olomide. Azaki mutafinga ngabiso ba diaspora wate. Tola na ba HLM. Mama na ye avant kufa ba la wapi. Ye ta bazoka tsa vaccin. Azo lakisa carte de sécurité sociale. Est-ce que carte de sécurité sociale est na RDC? Munoko ko bomayo munoko. Azola sa carte de sécurité sociale. Bon ndango so botala ko mito bandela yango. Eza vidéo 0574 0574. So botali yango bomona azo bimisa carte moko ya sécurité sociale ya France. Eza ya Belgique te, ya États-Unis te, eza ya France parce que ngapena za yango. Alors azanani. Est-ce qu'il est français? Ou alors aboka azoka carte ya ngunda ou alors azaka na identité ya awa parce que Kofi nga ya pamba na ndimite kazoka visa à partir de la carte de sécurité sociale na ye avant la carte de sécurité sociale wana faut la résident na France faut na séjour na France si vous avez séjour tu vas repasser une carte wana te voilà alors ce que bino zo mona ke ezo bangi sabino ndenge bakati mangwele akomema batu bakata bobanga te. Kofi, c'est un sataniste, il est un sataniste. Donc, ngana ko côté la tamkete jamais na côté la mtani wana. Mais na bi bo finga yete, bo pese le kumute ke ba pese sur ba million, ba pese ba million te parce que ça rien. Mutu pa ozana simane po ko kapo Kofi kate bangwele ka bana ko kata bangwele mutu wana ko zalate. Détrompez-vous. Mutu na ko zalate. Bandeko, oyebi ke nazo zongi sasusu eloko ezo pesa nga pasi makasi naza sir que ezo pesa bino pe pasi Congolais nyonso o azo mona cercueil oyo, je dis bien Congolais nyonso, ce n'est pas que oyo aza mu Congo mais Congolais nyonso o azo mona cercueil oyo eza ya le pharmacien Etienne Flaubert batango oyo abimisaki kisi ya COVID-19 na banzi binonso boka sango yango ke kisi na kini emonani ya COVID-19 bato bazo bika na yango tout ça babomiye empoisonné akufi na baso semaine ko yakuna ba auto condamné na banzi hier ou bien aujourd'hui. Le nom de sa vidéo il est 0 R Molekar toza
lundi le 15 mars. Lundi le 15 mars. Voilà. Donc, bandeko, vraiment, matanga ils ont 10 secteurs. Bato 10 secteurs, voilà, matanga kosakanate. Donc, ils ont mawamingi. Donc, ceux qui ont congolais, ceux qui ont congolais, moni vidéo, oyo panza yango, pour baninga et belé bazo information, oyo ke, pharmacien, le pharmacien Étienne Flaubert, Batango, promoteur des produits COVID-19, est décédé et s'est fait enterrer. Il a reçu aucune assistance de la part du gouvernement de répression, gouvernement de Baluba. Donc voilà. Naluka elongo mona tia awa pona botala bobe botana oyo. Voilà. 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 Okima kalate. Okimako kalate. Voilà. Nako Bandeko. Bonjour peuple congolais partout dans le monde. C'est le problème il y a Congo en général. Bakatange basengi déjà indépendance na communauté internationale. Mikanda yangoyo bimaki. Mikanda yangoyo République de Katanga, di Katanga. République di Katanga yangoli. Donc bazoko senga tozoko soutenir initiative ya bakatange bo continuer. Bisope to senga kango déjà ba mastabo supporter yangoyo bakomeli kopi moko ekendaki pa président ya Jean-Claude Juncker, président ya commission européenne ya Bruxelles. Son excellence monsieur le président Abel Cissé. Pour le moment naza siriye mutwaza président ya Union africaine ndenge kaka boyebi. Kopi pe azwaki. Son excellence monsieur le président ya communauté ya développement ya Afrique australe. Ya le Grand Lac, monsieur Peter Fama. Bakomeli secrétaire général ya Nations Unies oyo boyebi bino moko argentin monsieur Guterres. Ke bazoko longwa na bango na problème oyo ya RDC po bazoko mona trop c'est trop mboka wana ba groupe individu bazwa mboka wana ça fait longtemps makambo eza ebele bakomi awa bandeko makambo eza ebele donc jamais na kotanga ngo wana donc eko vidéo eko sala taba ba désert du temps biso to sala kaso ba vidéo ba désert du temps to ko betango pendant 30 minutes 8 minutes. Donc bandeko ezali pasi Congo wana kimbambala wana bato ebele bazoko bénéficier na kimbambala wana pona ba problème kaka ya mboka wana. Tomoni bakatange babundela Angola ba oyo bayebite ba chabie ba kofana Angola guerre kaka ya Savimbi na Mpela bakatange babunda pena babunda biso toyebi. Ba ancien ba anti-moti, ba anti-terror, bazalaki bakatange. Ba oyo basala bitumba na kati Angola, ba oyo bayebi. Mais to kamwa kwa pourquoi boko kaka ko se détacher te. Bino batu bobundela ba Angolais, biso toyebi. Yango toyebi saka ba mususu, ba histoire biso oyo to moni na Angola, ba vie militaire biso to sali na Angola en tant que ba Congolais. À l'époque, ba Mukongo, bazo sala ba Ruska, tokenda. Po Angola bitumba abundi, ezaka peuple angolais te, ezaka peuple angolais te. Ba Angolais ba bando kanga n'importe mutu. Allez, en avant, na guerre. Allez, bakatange, ba mi pesaka. Bakatange ba chabien, initiative oyo, ba nationaliste ne Congo, toza na bino. Mikanda na bino yangoyo, toko partager yango, partout dans le monde. Bandeko, to sepeli na initiative oyo. Po Congo ezokende nango mabe. Ba groupe ya ba individu, bazwa tout un peuple en otage. Bazwa kimbambala wana en otage. Bazwa ba province clé oyo elesaka Congo.
wana en otage. Ba province wana, ba notable bakoma bazoba na bango, ba député ba notable wana, bakoma kolanda bango sima, on dirait bango bakolo kutu ya ba région wana. Yango biso initiative ya bakatenge ya ba Chabien, tozana yango d'accord. Tozana yango d'accord. Longia Congo Mwanda Ntsemi leader ya ba Congo akomela pe kaka batu oyo nyonso. Batu oyo nyonso akomela bango. Akomela bango. Kyungu waku Mwanza ayebi situation oyo bakatenge bandeko na biso. Coup de chapeau tozo soutenir bino. Bandeko na biso ezala Mungala, ezala Muluba, ezala Muchoko, ezala mutu abandundu, ozala soki mutu wapi ya bikolo tu. Congo va mal. Congo wana va mal. Toyebite wapi bazokumba mboka wana. Wapi ezokende? Wapi tokosuka? Tala mboka sikoyo déchiré. Babitumba epai. Na Lubumbashi. Bazolala te. Na Beni Bibembe. Partout Bibembe. Mais biso nanu. Ba Congo ba nationaliste. Nanu tolobite. Nanu tolobite. Ale to sepeli. Na initiative. Ya ba Chabien bakatange. Toza sima na bino. Tozo soutenir bino. Po biso toko se détacher na mboka wana. Toko se détacher. Bolinga te. Boyila biso kutu te. O baza ba tribaliste. Toza ba tribaliste te. E komama bongo. E komama bongo. Muluba Mungala katange tozalaka peuple moko te. Oyo bakatange basali me bandeko. Ba comprendre je. Bazo comprendre mboka wana ezokende bien te. Pourquoi pas biso ba nationaliste ba ne Congo? Bane Congo, ngai na Yesusu. Donc, iba lamusi biso susu, poto lobaka yango, babenga na biso ba tribaliste. Toza ba tribaliste te. Mobutu a dirigeant mboka wana, pendant 32 ans de pouvoir. Souffrance na souffrance. Souffrance na souffrance. Dictature wana ezalaki kutu donc opesi mbwa boyi. Kabila baye kolongola ye kaka ndenge moko. Soit disant mwana na ye police Kanambe, le donc plus pire. Kisekedi yeyo azukutu donki azokoka ko contrôler eloko te. Kisekedi azo contrôler eloko te. Guerre civile. Tozo lobaka ngo na media e bandi. Mais biso nanu tolobiti. Po biso ba Congo toko revendiquer ba droit ya ba Congo. Toko revendiquer ba droit ya ba Congo. Bandeko na tiki bino na bandi boyoki wana mwana biso. Un vrai Congolais, un vrai Mukongo à Outkoloba. Naniko a ajouté que c'est vrai que ne Mwanda Ntsemi a comment yango déjà que biso il faut tout se détacher na mboka parce que eloko zo marché te. Ezaneti yo moi sina mobali. Ce qui moi c'est lingine lisuste. Mais tikaye. Ce moi c'est lingine tikaye. Eza bino mtola que moi si déjà après nous zongi la ye ozo lukla mais c'est quoi? Moi so lingine soit lingite tikaye. Démerde-toi. Que moi ça lingite ozo continuer na yemba bati mukolo mso ko empoisonner yo to ayebisi bakango na ba bomayo api ba bomio. Ndenge za biso bana manaka ne Mwanda Ntsemi atinda ba mikanda ikenda voilà. Tolobi ke na botalaka mingi mwana biso yo Pedro Kanda aloba makamunga malamu bolanda kaye. Bolanda kaye. Tolobi a distraire biso te. Tozana makambwana te. Biso neza wana deja sito kote yango. A distraire biso na kati bana kota. Biso tozoza ya 2023 oyo élection sala mama kamuni mana zo kote la biso biso. E compréhension ni mana zo bete la biso. To levi na e compréhension na ye. Biso to kote la motakala tala suke ezate. Suke ezate. Biso to komi na suka. Ena biso pepe komoto zipe. Totinda kiete tomusa opposition toberu yango toberu na motema moko biso tolinga ka tolinga mera élection ya 2023 tozo souffrance eleki souffrance électorale komi wapi tozo kende pe wapi IDPS azobanga élection IDPS akoki koloba te ke élection eza te alors tokotikala kaka tovanda tozela kaka ndenge azobindisa biso na potopoto biso toza na posa ya élection
2023 élection de ekosalema tokosala élection ndenge tosalaka oyo eleki na bakarte d'électeur toza prêt ya kosala élection déjà na ye wana eza ya pamba eleki ndenge ye moko alekisi yango etali biso te biso 2023 élection semeye yango pas question tala resesime eza lisusu te toyebi yango na mituna biso te tomeye yango yaoyekemo na kabila bisikoyo mpona ye ekesala resesime mpona nini Chilombo toyide presse badéclare recensement biso peuple biso bamama tolobi boye recensement ekozala mpona président légitimement élu ati azalaki na mpasi akozala recensement na mboka oyo bandeko bamama balobi soutien eza te donc bamosusu baza komona te epai nini bakozwa soutien donc ekomi mpenza pasi soki basi babandi koloba même makambo ya soutien donc c'est triste quand même vraiment donc eza mawa alors bandeko toyoka ta ya suka lelo bokomi contre église catholique bozalaki koya na senko lokola mbwa epoeli mbula atia mokili na katikati ya makolo lelo baevêque bakomi bato mabe tozomettre bino en garde soki bokontinue cette fois-là tokozela même pas autorisation à qui que ce soit tokoteya bino tozali na 47 diocèses tozali dans toutes les provinces tomesa na biso kokufa même au prix de 100 tokokufa bino botikala soki tomoni lisusu na bareseaux sociaux vidéo oyo ezoleka bazofinga bevêque nous allons réagir sauvagement après tokesa ya tubela. Alors bandeko bakoréagir sauvagement après bakoya kosala tubela epa na ngai voilà donc eza nango problème te voilà. Avec un cabinet composé à 89% de gens du même espace linguistique, dont 60% ont des liens de sang direct, dans un pays composé de plus de 450 ethnies, Félix Antoine confirme qu'il est le président le plus tribaliste non seulement de la RDC, mais du monde. Il nomme François Beyaka-Songo, conseiller du président de la République en matière de sécurité. Il fait de son ami personnel originaire du même village que lui. Allo bandeko, na bandi boyoki nani mutu azali tribaliste, hein? Boyoki soki eza nani. Bon, tozokende kaka. Papa président, tolingi te mamboka nga ba classe ande bo ba keto andoka nga ba classe to ndeni. Biso ne to abo to apo sotanga. To apo sotanga po bana bino batanga libanda. Batanga atia. Biso to souffri bana no mamata ba bisya. Biso to tamba makolo tala. Bamatanga ba via ba enda ba France ba lotanga mais biso to tanga makolo to souffri mbula to betela. Bonga suba classe to linga ngote ba vantira so bo iba mbona bino. Bo iba mbona bino kuna. Bino bo ibela mbona bino kuna biso ne to abo to na poso tanga. Poso ko tanga te. To ma so ba yanke pamba, to ba yanke mera te kina na kangie na botole mbongo na bengani. Na yibye na mbongo ne na lo ba bongo. Lite mambo ya abokanga ba TV wa nini bondo lo ba o confinement pasia e pasi pe o je sumbongo te to ba papa ba chômeur to lingi ba vantira te to ta ba école privée to souffrir papa ba so ba senya ba tanga sa ba école privée ba souffrir to li ba vantira na te so bo tanga bo kanga ba classe botika so tanga ba makambo kanga ba classe ba le 15 ato linga ngote Tabana mike mwana mkeboe mwana boye na première primaire atanga ça par soleil eza pasia bino bana bino ba kena ba mbongo ba détourner ba mbongo oma bino ba caméra bino mkoboya na masina posela ba bua ke la bino ma ke vaccin na banga ba bana na bana ba ba benga na bana bango ba ya bana bango ba sino vaccin après biso veto vaccin kombo na ngai Michel Elonge o Madende na fandi na Masina précisément na Mapela na Avenue Kaumba numéro 78 papa biso enseignant
Bapera ano sa mabandi mabumi minene na bakanga bangu. Basela ba 23 biso lingi ba papa na mabumi minene te. Bino bolinga ga bato ba veste bo te bona parlement ba de tunambo. To lingi bango te. Bakulu na cravate. To lingi bango te. To lingi bango te bo bolongo la biso ba bango. Voilà bandeko boyoki ndenge balobi bakulu na cravate, hein? Bakulu na cravate. Bandeko nanga eza mawa soki ekomi ke même bana mike bayebi ke bapapa na ya mabomi nene musala bakoyiba mbongo mais bana mike. Donc échec ya Tshilombo Moluba banda RDC banda ya ye vraiment réversé. En tout cas ya Tshilombo réversé. Soza Moluba yoka soni. Soza Moluba ko yoka soni. Na babina loko moko. Omoni soki ozue loko moko mérité te. Même au forcé eko simba te. Na kopesa bino exemple moko ya évoluer na barbare. Lumumba tango alingi koya batinda ye a combattre a Bako, ba mona ke il faut kutana na roi Baudouin. Or, Lumumba pas kutana roi Baudouin, il était un barbare. Ba bi maintenant le gros barbare a kutana été. Ba PC carte abikende attaque évoluer. Alors, le coup la mérité qui a voté. Qu'est-ce qui s'est passé? Tango Kasavu avant na roi Baudouin. Mbala bango ya wutu kuna bango ye pouf abeti mitingi. Kasavu muna Rabodwe batalani ba comprendre que az évolué té. Vous comprenez? Donc ba pesa mututi loko moko té oya kokina ngoté. Parce que so ki azaki évolué akwe ko bimandi on até mbala moko apesa discours moko oyebe bisa biso lelo. Tu comprends? Donc ce que loko zo na ndinga mayuya et ko réfléchir na okaka. Bon mona ki journaliste mususu okuna zo ba plus pire. Pourquoi? Parce que azo zo e loko ya mayuya oyeza yete. Bande konanga mboka oya biso et comme il a niveau moko, ils a pratiquement impossible. Donc, peuple a coquille sous souté. Kuna bazo travaillé. Tu nani na bossa na seno image ya Kanambe na Kingakati na minute na zo bazali na Kingakati. Donc, siko bali kolo ali koloba union sacrée et bima pour que sa distraction siko. Donc tu lo moza wana kaka tababe baluba boyoka soni baluba boyoka soni baluba boyoka soni boyoki bana wana ndenge balobi eko suke la bino na ndenge moko eko zala mawa mingi donc et c'est réversé donc beaucoup ça long souté beaucoup forcer pété